Pourquoi mabala ba jeune ezokendaka ba mi-temps moke moke epemi? Congo soki olingi owumela, yokanga technique ya kovivre na mboka oyo. 1 kotia misu na makambo etali politiki te. Yokanga très bien. Dede koluka makambo eleki yo na ngambo te, okopesa vie na yo pasi. Kota na concentration ya koluka koyeba lelo na baninga na nga tokokende nzela ni nini oyo mbongo ekobi ekobima oyo tosaka na baninga. Nazomona makambo ya mike mpo nakende bien. Napesa yoka nga moko biographie, landa nga bien. Omoni nga ntango tokende classe, nga naboyaka, naloba yango polele, nga nakimaka classe epai na biso. Baokama oboyi classe mpo na nini? Namonaki 1 plus 1 kaka ngai nakomona 1 plus égal 2 ka pete na kimokolo mpo na ko namoni yango pete po lelo totuni ngai ya kolaka égal 2 égal 2 égal 2. Nayebi kala etungisanga mingi. Yoka kokola na nga, ntango namoni makambo ya classe, naboyaki. Deuxièmement, nakomi koluka kokende na kope oyo nini, nakokende na baninga mpo toluka lari ekota na poche. Nakomi okende bakope kobukaka bamanga. Yokanga bien. Nazolanda. Nga nabuka bamanga na banzete ya bato sa bayeba na nzela kese tozokima wana na fie na nga pelemo. Tolia bilanga bamama bato ya nguba sa tolona. Yo olia bilanga oyebi te. Touti klasi boye, tozozonga nzala, bilanga tomoni nzete moko bakanga kisi ya rouge mpe pembeni. Yoka fie na nga, moni bilango, soki olingi kisi esila, tokitaka bakupe, topesa yango masoko, tobetaka ke kisi ekosala eloko te. Tobeta mpe masoko papa, omibeti mbata na masoko me opesi na bilanga tata. Ntango tokosimba bilanga wana, mama lokola nde ya koko, yo olia bilanga monoko kaka nguba, topikola mosusu tote toteka. Est ce que tobeba? Bobeba te. Napesa babiographie ondire toyebaki Kongo kokwea na, ma, na manka biso oyo nakenda na bagare ya train na Matete. Oso otambola na 100 francs, molie manga ya 4000 francs. Yoka babiographie. Ntango tokende Matete, tomoni bamanga eutaka ba Bakongo. Ntango bakokisa na basaki, biso totalaka bango te. Tokokɔta na kati ya train, topesi oyo akengelaka wagon 100 francs, melasi cigarette. Bamanga oyo epola, ebonga, ebeba, ebefuka, etatatatata. Ntango tokorekolte yango, oza na kati ya wagon ya train, me ozokoka mpena yango. Moninga mpo na bele ya pasi, tala na chargea bamanga na nzoto oyo. Même Adam na seye na bango aliaka bamanga boye te. Naopesa bapiste, Adam aliaka manga lokola nga te. Nayebi so na dama bamanga ya tembe mpe ekomaka chaque jour. Nabetaka ata un mois ya koliaka bama bamanga wana. Tokimaka classe, tosuka na bama ya Matete. Oyebi ma ya Matete? Tosuka na bama ya Matete, tokenda na ba échangeur. Omoni kote po échangeur, kote ya monument, tosakana, tozomata likolo ya place wana, tokita lokola bakupe, toboka bamasoko epela moto, tozoka bamonto. Naopesa bachemin ya kosakana tu wana. Eza challenge. Soki omoni ngo bani mwana abebi, azokende na nzela mabe. Or na nzela wana na gardanga nabeba te, nakota kota kibandi te, me nazoluka kota malamu ekobimela wa wapi. Ti ekomisa nga sikoyo tokende bakopa koluka mbo mbongo. Yango nazopesa. Omoni, yokanga badirective na Congo. So okutana bacamarade mabe, ota na quartier na bozalaka bien, bakotengamisa vie na yo. Na te so naloba nini? Ekota. Oyo conseil napesa bajeune congolais oyo abebi na zododo, oyo ndeni ya quartier oyo bagarçon bakóma soki boye, eza yo nde opesi miso okota na jeu na bango. Soki oboyi, okobima kuna. Mama, natambola na bato bamela drogue. Ngai nalobi drogue oyo bazwi lutu, bapelisi, bapesaka nini, briquet, bazwi mbongo neti 500 francs, bagumbigumbi, batie na zo na zolo milinga na batiaka. Nakuta na ekiri wana. Mais pourquoi ngai nabima se sauf namela te? Idée, il faut tala, naloba no makambo mike oyo bajeune bakoka te. Omoni jeune, okozala oza zobo, oye na famille pauvre, mais yo moko okoki kocontrôle yo, oyebaki na okende malamu to mabe. Koma bajeune na lelo, okuta na baninga mpo bapesi yo, oza zoba, baninga tobayaka soki bombe, yo omelaka te, longa na ekiri na biso. Nakobanga bango na sono, okomi mpe komela, etede komela mpo kangama libe libela ti vie etikali yo boye na mokili oyo. Toye mbala moko, nakangama na coin jamais. Yango moni nga na banda otatone tatone. Tous les copes koki nazo bana makambo mike awa awa te awa awa te na frauda ba train nga na frauda ba city train na frauda ba sotraz nga bakanga bakenda na nga nasukola soki eloko nyango kuna to pete batelika ba ah, mwana moke mwana classe yokanga otangaka yokanga natangaka wana classe nini yokanga naa na 4e b oh. mofema wapi na debono maître bino komene nani badimo yoka bango Fidèle chers internautes, nakangi tous les quatre coins ya monde napesi bino mambote bisika eh. nyonso bizwami bino baoyo balingaka la femme qui change la figure du monde Dorcas Ngoma toujours na chaîne numéro 1 chaîne oyo esopelaka bino basource information ata source information eza na mai eza capable ya kokota ya kozela bino information lelo toza na invité na biso ya mokolo ya lelo abengami na nkombo ya pasteur John Lite Pete akomeka korelate biso mwa parcours na ye esali eloko nini ke esalaki mpo lelo a se retrouver boye nakosenga na oyo aza na derrière caméra okozela nga invité na nga ya mokolo ya lelo c'est parti Pasteur John mbote mbote makasi boni santé kuna Dieu bon Merci beaucoup. Napesi merci na chef Thierry Ngiabi, euh, chef moko bien proche ya Nzambe oyo ekaukaka te nayebi ke na nsima émission Western Union ezozela ngai pourquoi pas na l'homme sans dette papa Thomas Pombo kitoko depuis France l'homme le plus beau papa social tokobeta ngai na pasteur John masolo moko ya mokie pasteur John tokutani osu lelo depuis outa mikili batensika bien makambo nyonso bien ya oloba kutu eza te olobi no bien mais santé na ngai depuis avant nakende ezalaki kaka bien oyebi oui nazwi biso vérité bato bazo koyeba omoni soki olingi oyeba kobombana ti okoma mpaka batela liboso santé okoso te ya mibale bato ya mokili bazalaka so okuti ye na bar asombi di bouteille tobengaka bango bapre bapretre mais so okuti motu na malewa na wibula fufu babengaka bango loko lokoso or nga au contraire nga nakotaka nde na wibula malewa yokanga bien soki olingi obima mobali malamu na ndako pimela mwasi biloko ya lokumu mais bokali ya fufu ezalaka toujours ya kotonda kongo ndenge eza mikolo oyo nakokoma no makambo mike yokanga mpo mm. owumela na kongo mm. kokipe tv te mm. kipe kaka kote nini ndunda lelo eza moins moins cher mwasi malamu so mobali apesi mbongo wenze moke akendaka wenze te akendaka nde bila bilanga kompa makambo naloba wana ekota soki osomba pondo ya bilanga kotika te ofanda lokola mokonzi ya bukela na moi wana kobukela moke ntango bandi obuka yo mpe buka yo mpe bandi okobukisa ye maya bandi okobukisa ye nini yo mpe buka pondu so batuni zela na buki yo ba te koko mpe azalaka na bilanga modele o oyo ocomprendre koko mpe azalaka na bilanga lokola o oyo kofanda nye te mpe obukisa ye pondu ntango akomona yo mpe obuki ye mpe abuki omona na place abuka mopiko moko okoma mopiko misa misato shema ya kowumela na congo basi mingi na congo pardon bazoyo bakobomba mabala te mm. pourquoi mabala ba jeune ezokendaka ba mitan moke moke epemi congo soki olingi owumela yokanga technique ya kovivre na mboka oyo un kotya misu na makambo etali politiki te mm. yokanga très bien dede koluka makambo eleki yo na ngambo te okopesa vi na yo mpasi mm. kota na concentration ya koluka koyeba lelo na baninga na nga tokokende nzela ni mm. nini oyo mbongo ekobi ekobima oyo tosaka na baninga nazobana makambo ya mike mpo nakende bien napesa yoka nga moko biographie landa nga bien omoni nga ntango tokende classe nga naboyaka naloba yango polele nga nakimaka classe epai na biso baokamwa oboyi classe mpo na nini namonaki 1 plus 1 kaka ngai naye komona 1 plus egal ide ka pete na kimokolo mpo na ko namoni yango pete mpo lelo ata otuni ngai ya kolaka egal de egal de egal de nayebi kala etungisanga mingi yoka kokola na nga ntango namoni makambo ya classe naboyaki mm. deuxièmement nakomi koluka kokende na kopo oyo nini nakokende na baninga mpo toluka lari ekota na poche nakomi okende bakopi kobukaka bamanga yokanga bien nazolanda nga nabuka bamanga na banzete ya bato sa bayeba na nzela kese ozokima wana na fie na nga pelemon tolia bilanga bamama bato ya nguba sa tolona. Yo olia bilanga oyebi te? Touti classe me tozozonga nzala bilanga. Tomoni nzete moko bakanga kisi ya rouge pe pembeni. Yoka vie na nga, omoni bilango soki olingi kisi esila tokitaka bakupe topesa yango masoko tobetaka ke kisi ekosala eloko te tobeta mpe masoko papa omibeti mbata na masoko me opesi na bilanga tata ntango tokosimba bilanga wana mama lokola nde ya koko yo olia bilanga monoko kaka nguba topikola mosusu tote toteka estce tobeba bobeba te napesa babiographie ondire toyebaki kongo kokwea na, ma, na manka biso oyo nakenda na bagare ya train na matete oso otambola na 100 franc molie manga ya 4000 franc yoka babiographie ntango tokenda matete tomoni bamanga eutaka ba bakongo ntango bakokisa na basaki biso totalaka bango te tokokɔta na kati ya train topesi oyo akengelaka eh, wagon 100 franc mela si cigarette bamanga oyo epola ebonga ebeba ebefuka etatatatata ntango tokorekolte yango oza na kati ya wago ya train me ozokoka mpena ah, yango moninga mpo na bele ya mpasi eh. tala na chargea bamanga na nzoto oyo meme adamu na seye na bango aliaka bamanga boye te oh. naopesa bapiste adamu aliaka manga lokola nga te nayebi yo na dama bamanga ya tembe mpe ekomaka chaque jour nabetaka ata un mois ya koliaka bama bamanga wana tokimaka classe mm. tosuka na bama ya matete oyebi ma ya matete mm. tosuka na bama ya matete tokenda na ba échangeur omoni kote po échangeur kote ya, ya monument mm. tosakana tozomata likolo ya place wana tokita lokola rr eh, bakupe toboka bamasoko epela moto tozoka bamonto naopesa bachemin ya kosakana tu wana eza challenge soki omoni ngo bani mwana abebi azokende na nzela mabe or na nzela wana na garda nga mm. nabeba te nakota kota kibandi te me nazoluka kota malamu ekobimela wa wapi voilà. ti ekomisa nga sikoyo tokende bakopa koluka mbo mbongo ah, yango nazopesa omoni yoka nga badirectif na congo so okutana bacamarade mabe ota na quartier na bozalaka bien bakotengamisa vie na yo nete so naloba nini ekota oyo conseil napesa bajeune congolais mm. oyo abebi na zododo mm. oyo ndeni ya quartier oyo eh, bagarçon bakoma soki boye eza yo nde opesi miso okota na jeu na bango mm. soki oboyi okobima kuna mama natambola na bato bamela drogue ngai nalobi drogue oyo bazwi lutu bapelisi bapesaka nini briquet bazwi mbongo neti 500 francs bagumbigumbi batie na zo na zolo milinga na batiaka nakuta na ekiri wana mais pourquoi ngai nabima sei sauf na mela te idée il faut tala naloba no makambo mike oyo bajeune bakoka te omoni jeune okozala oza zobo ye na famille pauvre mais yo moko okoki kocontrole yo oyebake na okende malamu to mabe hmm. koma bajeune na lelo okuta na baninga mpo bapesi yo oza zoba baninga tobayaka eh, soki bombe yo omelaka te longa na ekiri na biso nakobanga bango na soni okomi mpe kome komela etede komela mpo kangama libe libela ti vie etikali yo boye na mokili oyo toye mbala moko nakangama na coin jamais yango moni nga na banda otatone tatone tous les cop koke nazo banda makambo mike awa awa te awa awa te na frauda ba train nga na frauda ba city train na frauda ba sotras nga bakanga bakenda na nga nasukola soki eloko nini kuna to pete batelika ba ah, mwana moke mwana classe yokanga otangaka yokanga natangaka wana classe nini yokanga naa na 4e b oh. mofema wapi na debonhomme maître bino komene nani badimo yoka bango kende movema mais nzambe akolokota nga na katikati ntango alokoti nga oyo aza challenger mama nabetaka tolo te mais nalobaka chaque fois nzela na ngai eza pete te nga nzela nyonso nalekaka soki nga moko nabimisela nga nga te nalukela nga nga nde rupa oyo bato bakokaka te lelo koma nga nako ere wana chez biso lipe ezali eh? epai na mwana ngoko moto ebusha mwana nini tobota abalana na makambo ya ndako te alinga libanda tro koleka ndako challenger ye mpe ye tala napesa conseil omoni yo eloko ezoboma yo olingi calcul yango omoni bana mibale ebele bakomi kotyela bandako bapapa basomba mite mitema pere na biso mpenza okamwisa nga akodeya mpe mokoni ko yo jeune garçon obela papa na yo boye okozala na mababe te ndenge nini yo mwana mobali otya mwasi na yo zemi ozolukela ye mbongo mbongo ya na bino akenda poto ye moko akatisa bangola atindeli papa bino 100 dollar yoka père afo eh. Oyebi ke grand atindi sa mais ifala akatela nga ata 20, ayebi ke naye na momi, mais apesi nga rien. Oyo bapere befo badia ye kaka mwana mobali azolakela papa na ye li liwa, baza tala ebele. Mpo na nini? Lokola amonaka bamusicien babongi, vie ekomi na lokumu, ye atika na retard, akoselaka ke Kongo nde ezokanga ye ka catch. Oyo tobonga te mpo na Kongo. Ngai natala Kongo te, naloba nobi nabonga mpe te, natelelaka Kongo te. Yobi bazelo ngai nakotya na lopango. Na biso vérité, patron moko asomba ndako, aye kosopa kami azelo liba libanda. Oyo bajeune na quartier bamata ntina deuxième béton. Mama na mema oyo babengaka béton, oyi béton oyo balambi na se gululu, batie une heure, baninga balali, bino bozobenga be béton emata likolo mpo bozwaka 10 dollar, 10 dollar. Nasala yango, mais fo mona na butu ndenge nasekama na bapiri ngo balinga lofundu. Osekama ndenge? Te, kasi baninga na nga te. E yo oza so na ekiri te, osopisi, okoti na makambo ezanga ntina wana. Nga natanga oyo lar nasala ekóma na ntongo, bafuti biso. Tala bamasana masa batya bino combien? Komenga betali yo te, bamoniki ya motu mo batindi sucré, deux tours ya sucré bango. Masa defisanga 500, ngabi rien. Kope eyaki na moi na miso na bi na biso nyonso. Nga na ndimi nasala, bobengaki na bebisi ekiri ekóma na ntongo, nazwi lare bosoba na nga o napesa bino place na bayeke bango na nga toa di différent. Nalongwa na monde ya bagoigoi ti lelo challenger na vie. Soki olingi mbongo elanda o boya yo, soki oboyi yo te, okobimisela oyo te. Ete so naloba nini? Ekota. Tala, naloba no makambo ya mike. Ekota. Nakende Angola. A naloba, bato bayebi nga na Angola, baye bayebi. Nakendaka na Kabinda avant nakende Lwanda. Mama natelenga lokwa mopaya, natamba na se miso, nasala kota 100 franc. Oyo nzala osokanga likofi, likofi oboyi kokangama, ondire michopa kati ezobela likolo ya nzala. Ngai nabi e nakokufa. Natalaka be dimanche, bana quartier baoke ebeta bale. Ntango namoni kaka bale, yokanga oh, nga mpe nabeti, natiaka bango sini mpe nga mpe joueur bango na portugais. Yoka ayaka nake bale boyaka mutu. Ntango bakotanga na terrain boye, 4 passe, babi e jogo ye yeyo matengo esilaka mpe pa moto alingala abimi. Oyo bakongolo baboyaka koloba lingala, mais so amoni eloko malamu, fo balobela yango monoko na nango. Challenger masa awa nde ninga bimasa ezoyinda, nabeti bale me moka moka te. Oyo toke na opale sardine, ngai naboyaka mama, ngai natongaka nzoto sardine na badi. Ntango nabeti boye, miso efungwami, yokanga so nazalaki boye bandakala nde natiaki ka 4 bi yo obeteka bai nanga bi. Mon frère, napesa bapiste sérieux. Yoka masa wana, nabetaka cope moko na ville, mais soki olingi toke ngai bi mabuka na adaya mema nga te. Alo tokoka ero tokomi pokwa zela lobi le lundi. Yo so omona yekolo cope me ngai nakela mosala na 5 heures. Yoka ye moko gatunu, ngai bi moyibi te. Nga lero oyo ngai bi naye tola moso toke bakendaka 9 heures te. Ngai bi masa bai na nga ntongo ti ngai na bi ntongo ebandi 5 heures. Cope apiaka biso bachallenger, tokenda kope. Oyi kope yango nini? Tosukola mitu mituka. Mama e natema nakobandela wapi? Ngako nanika ata pine te, mais challenger okosikola okanga bindima ndima. Yo so sikola camion nakola camion kombo olakisa banikaka boye te, nika boye, okanga koseka kaka. Naopesa bapiste na ndenge esimba. Tala na challenger tout fait, nazwa mpe bambongo na fu nafuteli kaka bafille ya quartier wana. Bamona biso bapiakere e bakongole basikwaka mituka, bato ya pasi bakomaki basi na biso mbongo. Tala, mbongo eza na frontière te. Osomona moto abi portugais te, me baosola na mwasi ya portugais, ondire lifilme ya novelas, azola mpe na lipeka peka mon amour. Yokanga ça va. Tala, oyo so oza mbongo, patron akosa mama, mbongo ezalaka nde bien boye. Mboka bapaya naolaka na kiti boye, oyebi kiti ya kekele, lokolo kaka likolo ya lokolo. Kutu nakangi misinga bi ata bokilo aye ntango nabisaka fe ya 100 dollar, mo abetanga mbata. Eza te. Akondima nakoma mutu nayebana na mutu te, ma partir ya cope na ngai na courage epesi nga va valeur nde mpasi nakemba na vie. Naopesa bapiste, nalongo wana nake soyo soyo soyo, namemi masa na ngai moko be Didi ayebi mpo tokóma Lwanda, ayebi technique ngai nabeta. Tala, ngai na challenger tout fait. Omoni nga, tala, nayebi nakoloba te, Nzambe apambola kaka oyo napesa. Tala, oyo naloba eza babriefing ya vie. Omoni bato ebele baa na poto, me bango bakóma poto, bakamaka nakóma poto nde ndenge nini na vie. Faut oser. Soki otali mbongo alongwa nango Kisasa, eza mbongo kutu meme nzela Angola ekokoka te mpo eza moke. Mais abima nango taka daka daka akoma mpe po poto akoma kotinda bino code. Vraiment. Na vie frère ba challenge. Soki oyi makambo naoloba, oyo naoloba ni prière, mabe na yo lundi mayangani, mardi mayangani, mercredi mayangani, yoka jeudi. Naje okomi nango biyomo osala olakisa Nzambe te kaka mpona kosenga bonheur nde Nzambe asunga yo. Nde boyosaka na vie hein. Naloba no makambo ya mike. Omoni nga oyo napesa yo schéma cartésien ya vie. Yango omoni bato mingi bakamwisi mokili. Ezala musicien, oyebi ba musicien oyo mai lelo oyo baoyebana wana. So na biso awa naloba nalobi teke basala yango me oyo nakoloba balobake tolekela wana. Nabeta lisolo. Nzela eza boye. Atali ke koyemba na ye ayebi mwa koyemba lokola bato nyonso normal. Mpo nakomisa yango danger batya nga ka nasala nini? Ere bino bofandi ye na moi akeluka ekole. Omoni ekole? Akoti na ekole na lero bana classe basi babi babimi. Ake atali mur. Azo ganga lokola liboma. Ya wa soko mati mur otobi te garçon akomi libo liboma. Or aoganga makasi mpo afungola mongongo. Nakosalaka bongo un mois deux mois yo ntango ozoleka ozofinga etala bolole. Ntango mongongo ofungama ke test ni orchestre. Ntango akoyemba asali monte moko boye ti suka leader atali eh moto ya malonga ye yeyo. Ntango bakotya na groupe pa lobi kuna ke poto asombi voiture ayebana abwaki mpe bakonzi bakomopesa mbongo vi na ye te etelemi. Yo ba eh garçon abongi aza jeune koleka nga. Yo kutu pecha moke na Congo apasi ba réussir. Ere ye azofungola mongongo na baekole yo ozosala fier na quartier. Omakambo naloba wana nayebi bango baka na quartier balingi makambo ya minene ba négligea tous les bateaux bandeko kobeta kopi na vie. Soki okeka kopepa wese eh petit na nga na quartier biso ozalaka na bato ya modèle oyo te ke na bakomi na bino balingi makambo ya français mais bazalaka na mbongo te batikalaka kocritiquer pays na te na TV ba escroc. Soki oyoki bato oyo okotikala mai mai. Nao bano vérité bayaya wana baya na quartier tala ebele. Soki obandika obandika moke vie na nga yo petit moi je suis un télo hein. Obi nga na sisa na lovanyo akotangela bato tu basala na politique ondele bapiri ye bato wana bafre na bavie ya bato. Soki olandi bayaya oyo okobonga na vie te. Nga nakota na ekila bavoyu na nzela malonga. Bavoyu banani? Batechnicien bakota vie na bango congé bapesa vie na mokop na cop. Soki cop eza na matete toke masina toke biso ba challenger. Monanga makolo potopoto lokola moyibi mais sachet na maboko ya mbimbi ezo ezonga ba leader leader d'opinion. Valeur bayaka na butu. Fio na bimaka na tongo atyolaka nga. Mais ntango nalambisaka fu monaka eh bakulumbaka boye te pesa na kulumbela yo sekaki mpe moka moka te partenaire. Omonaka na ntongo lelo mpe soko yo pesaka ya ngai akoti dosi atali so mapapa atali triko lokola solution eyaki moto moto alokumu ye na Congo amanka moto azo réussir ye yeyo ba leader opinion. Yo mama lupango asa fina miso. Nazo pesa ba che. Oui, leader d'opinion. Kolambisa mikili eleki. Babaluka be mikila, bazonga be makoso, mama lupango atanga fininga liso. Nabika mama osokoli, laisse tomber. Tala mboko oyo. Non. Eh, comprendre okona loba wana. Okompa ngana loba. Na opesa ba piste sérieux. Tala, omoni nga challenger numéro et yango omoni nga. Nalobaka chaque fois soko olingi oréussir na vie ata oprier te. Zala courageux, Nzambe akosepelisa yo. Yeba ngo, tous les moto aye na mokili, aza na famille pauvre to riche. Soki kaka oso ye na mokili ozo vivre, yebaki okota da Nzambe nyo nyongo. Yoka. Kolo mokili asaka ndenge nini? Kolo mokili ata osambeli te, mais soki oza na souci obonga, kotika obo obonga. Eloko se boma biso, ba famille pauvre toya, obanda okalkule yaya abonga te, noko abonga te, seke nga mpe na kobonga te. Okoti négatif na mutu, lipamboli mpe moyen ya eza te. Yango moni ba biso oyo, natala ba famille na ya te. Natala ke naza ekela mwa Nzambe. Ti nazokoma lelo kolo mokili alingi nga. Mpo na bonga, il faut nga na trahir nga, nakotisa nga na travail oyo kopesa nga lipa. Nde omoni challenge. Ebele bayebi makambo oyo te. Naloba na makambo ya mike. Yango soki omoni moto abongi, tomonaki lokola extraordinaire. Eh, ya bongi ndenge nini yo? Or, ntango omoni ayebani nde opesi ye valeur. Nzela aleka ya kwata oyo ezoboya koleka nde mpasi atya mutu bakata. A biso ba transmission ya vie. Ndeko, namona handicapé ade makolo na velo. Kokatisa kaka Brazza, afungola mpe boutique, akoma na basi mibale, bakoma mpe kobundela ye. Yo moto ozotala sa mwasi abundela yo. Apesa ba piste sérieux. Piaka soki eleki, même eleki noko boye etinda na yo. Naoloba no polele. Piaka soki eleki meme mbwa na bino aza so amoni azokimisa elongi ndire moto moko ya mwana mbwa ateleka ah, nayeba yo oyo awa biso bapiste. Soki oza moto ayaka na solution okobunga te, meme mbwa kozala na gentillesse na yo. Moto alesaka ndako ye soki amonaka mokili ebandi obu tala solution awa ye seke moto na nzungu elingi epe epela na mbwa ayebaka ke molambisi mobebisi mbwa soki oyaka na eloko te mbwa ndo ogangeli papa mondire ememi ya ndako manikamika ngokende wapi zobo alambaka te nyama mbwa abeli rage abeli rage te ayebi yo piake nete soki ozo comprendre. Nazo comprendre. Mais mbwa soki amona tala naoloba makambo eza sérieux. Tala, soki olingi okóma na valeur na Congo, boya yo longola batitre oyo oyebi trahir yo lokola babiso oyo. Ngai natambwa na nzela naleka nani awolola nga te. Nga moko mosusu naleka na mitali nasumbaki te nini ye basi batonga ozantiki baotonga yo, mais lokola na solution emonani te mao justifie yango omoni soki esimbi te kobetaka lisolo te. Tala, kolingaka te soki oza na eloko te expliquer bato kutu bamono nde bolole. Lingaka ndenge batyolaka yo, solution oyo kozwa bakobeta lisolo sa basolola na yo ye mpena Nzambe asali tomonaki wayawaya melelo esi esimbi mabe na yo justification piaka moke oketala nde yango moni bokenda kotorsionner bandako likolo ya fufu na tike naketala ye aya nzoko okekoma bo boyi mama na ngai nalongwa linu epa ndeko na nga naketala ye boye soki nayebi ata ndako te nakota te bakoti sika ngai likolo ya nzala loko nakisola biloko na moto etiali ngai solo kizunguzungu yoka ye na ngai nabeta eloko na yoka pesa ngai nabetela yo sa nayeba nazwa sete na libanga mama namona mesa nzoka ye moko afa mata tindika yango na coin mpo ekale basete elemba te ngai na mata lokola je ya lokola je ya cirque mama nangi nabeta boye nalongwa lokola double mesa ememanga mbanga ebeta na coin ta yoka nga nakufi ye yoka kolo ndako nini kuna yoka nga eloko te yoka nga mama e lokoso ekobomisa ngai na biloko ezali na petit te ntina okende kwa makero ebimi mposaka natya poussière ya moto linu ka yo angama na nzela omoi lokoso na ndenge opusa olinga kolongwa mokili lelo bolole oyo. Tala, piaka eza lisuma moko kozala piaka yango moni nga fumi aza ata moyibi mais naboyiki moyibi kaka mpo napekisi mais tika nakoma. Tala, kozala piaka eza lisumu moko ya somo. Soki oza na piaka otondaka su te ata olie wibula fufu so omonika moto na nguba pianga ndambo. Soki oza piaka okoyeba te otondi te otondi te nayebi te so naloba nini. Ekota. Soki oza piaka okoboya kosukola. Ngai naboyaka kosukola nakende nangi nasuka nakende wapi ava nakokende wapi aeleka yokanga nasuka ka jeudi opusa kosuka lokola congé ngai na salon na milumbi mapeka yokanga ya solo te nasuka ka jeudi po piaka. Soki oza piaka makambo ekomaka fofu naoyo biso bapolele yango omoni mpo na koéviter likambo oyo ndeko yokanga ntango Nzambe afungoli baporte ozomona mwa 5000 francs kotia nzoto na spectacle te po Congolais mabe na ye soki aza piaka eza ekole ya Nzambe alakisaka biso kiloko ozokemba moto apesi yo aza te. Biso bacongolais soki ozokemba wana bandi baplainte lokola moto abonga moto aza na souci soki abeti kaka kopa azwi 10 dollar 15 dollar ma abosaniki aza piaka eloko epesaki ye nzala orakende osomba ata fufu be eloko nao bana makambo mike ma mpo oyo adefaki na ntongo abondelaki mama mapa apesa ye ora bombe ata mbongo akende ofuta ye rien camarade ya liboso wapi na ba na bar moto aboya kobonga ndenge nini okotikala kaka kokamaka baninga nde bazoleka koloka na voiture na vie okoki kosambela te soki otosi lo ya vie Nzambe asepelisi yo naoloba no polele ebela bato bazotala ngai église boteya bato lola me bolakisa bato koluka lipa avant même bapesa mabonza fo be baplace bazwaka lipa. Soki bozoteya bato kaka oyo batika mokili bamikotisa na lola me nzoto eza nano awa bokotya bagoigoi ebele na mokili balobaka polele ya ngai nakoteyo teke yo toprier mpo na bomengo koprier ya bomengo tya elongi na moi yoka mpe motu yoka motu namoni église moyoka bosenga bomengo yoka ye Seigneur kopesa nga 100 000 te pesa nga kaka 500 000 dollars. Yo kopi ya 1000 fo yebi place ezalaka te ozosenga 500 000 dollars bazokosa bino be mpo na nini naloba makambo mike. Ekota. Tala, kotia Nzambe camarade na yo te. Biso tokomisi Nzambe zoba mpo atya biso na mokili. Ah, na Bible nalobi mabe. Bato ya kala bamonaka ba ange na miso, kobonga na bango ezalaki ya kaka, bongo yo omona ange te. Okobongela nde ndenge nini? Sakana. Naloba na makambo ya mike, soki oyoki nga fungola miso. Nde nazokamwa mwana mobali azowela kolinga mwasi me ayebi kolukela mbongo na ye, ayebi kolukela fille na ye mbongo te, bazowela kotya litoi. Petit lani, yo oteki fer mpa na bino kutu yo soki osala fier na bana nzoko bazobongama bakende ndako ya nganga. Tala moto oyo bato bayi tala yango mwana kolonga nsima molangi ya masanga fer ekwe ekwei kuna bazobongama bakende ndako ya nganga okopela masoko na bari yo naseki nanu omoni mboka oyo nanu tokomi mayele te nazozongela Congolais alingi kobonga na ye te. Congolais alingi ava bonga bakangi lokola mwana moke toke sokola. Oyo nde mwana moke bangisa hein? Na bano makambo mike. Landa bato tu bana Kongwa okomona ana mwasi na ndako. Mais soki azwi mbongo oraza na souci ya bana bakolia nini? Souci na loka liboso na mela no masanga na longola mabi mabibi ondira bonga libela. Soki otali pe kope yango babengi ya par hasard. Muninga masa oza wapi? Yaka tokende kope mo babengi nga awa. Akende muninga na kope bapesi 30 dollars akomi pa patron. Congo okobonga ndenge nini moto aboyi tala omoni ba patron patron soki abimisi mbongo azalaka na posa ekota retour mpo budget mate na biso babola balingi affection babola balingi na mama omoni na rdc kolanda bato oyo nyonso batyami te na public mpo na koluka kopesa bango ya se conseil ebele balingi bacongolais te naloba no polele soki olingi congolais na place opesa petit peuple faute luka nde bato bazo gérer petit peuple yebisa bango vérité mpo babongisa bani baninga naloba no clair oyo tosalaka eza mascarade ngai nakoleka na tv mpo nabongisa makambo na ngai naloba bapesa ngai raison me baninga bazosouffrir yango te kongo ekobongaka boye te soki olandi kongo na modele oyo tokokweyaka na manka tala français elobama na tv ti lelo kongo ezaka na manka est ce que français ebima bagros mona kongo kotika pays boye toluka na biso bato bayebi batanga te me baza na motema mala malamu na biso verité mboka nini meme mibali bakotya basi na bandako te mboka oyo naoloba no polele mwana mobali ye moko azotala ekolo na ye ntongo ti poko eza manka azwa su mwasi atya na ndako mais risque epuis basi yango mpe bakomi mayele akoti ndaka libala amoni mobali azopesa mbongo wenze manœuvre abandi okosa na mobali mobali akopesa mbongo wenze osomela mobali kaka ndunda okosi olambi mosuni nzoko nde osombi mosuni na maleo mbongo nyonso ozotya na carte carte ebi carte nga nakamweka madame azosonisa nga mingi boye eza problème nini mokolo moko ake suka nafungola kaka godi boye tala seti carte ba mili mili etonda nga bie alingi aboma liba mwasi azwi fond po nga okokende te okende te nakokanga yango nyonso ko akolia kati remboursement na banda kopesa mbongo mpenza ba 10 000 depuis janvier tosali deja 3 ans okosi nga combien de fois lokola intero nete soso comprendre po basi ya kisasa ba basi moko compliqué soki aboyi libala oraloba komosa mobali baka bakanai namona yango obunga te mwasi mwasi mabe soki ozomona claire te orabisa mobali polele akoma otenge na porte bavoisin mpo bato tyela lipeka soso ofe ofele namoni mabalo yango moni nga kobala na ngai nakobala su mwana mwasi auti ndako te nabala nazolobaka ngo mbala na mbala ngai nazoluka mwasi oyo aza na cv lokola kompani oui avo osala osala deya 5 ans na kompani mosusu nga mpe avo obala nga fo ozala na cv obalaka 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 baboya ata 4 fois wana expérience mwasi akobala ye na bana kutu je t'aime te ntango tuni kaka betama nabalaka na 2001 tobani na 2006 première cas bodeni kaka nabalaka na 2007 tobani tobani na 2013 koyebisa nga ntina baboya yo te tangaka banombre ya challenge nabalaka na 2014 naye kobala na 2019 19 mwasi akobala ye omonaka bafungola ndako yango expérimenté ayebi deja mi mingi eza mwasi to tipa na bino eka libala napesa yo 2000 ya suka fufu etebi na mesana te yo otebisela nga fufu na lere ya suka yo quel attentat faut expérimenter mwasi expérimenté okopesa ye 2000 okuti soso asolaki na bavoisin bapesi ye lipeka ya kotikela moba nabongisa na bolingo na nga moino felasi mobali nano atonda basi ya lelo te. Mwasi ya lelo ateke epai na bango, bapesi ye soso, akosisa yango kuna, ali mobali pondu. Basi ya lelo, nga alingi mwasi opesi ye 10 000, faki asombi lango, azongi na 7 000, mbongo elekaki ebele, ezongisa na kesi mbongo yango. Mwasi ya kobala, omoni mwasi ya kobala, nayebi te so ozo comprendre. Mwasi ya kobala, nga sino mabala ayanya te kuna te. Ana aloba, fungola matoi, jeune fille olingi mobali, oyebiki azwaka mbongo ya mame mame. Koma tokomi na bonne année, baexigence ebele. O fo kabelo, omonaka ndenge ngai nautaka mosala, nazongaka, matama esila nga mikolo nyonso nde babetaka ngai na kompani. Talaka mobali, eta dama, mobali soki azota mosala, mama, mobali azozonga lokola kweya bitinda eleki na kompani, salaire ya moke, aotambolaka lokola yo mpe kuna nangi ya kabelo, nakolamba produit te ka rognon. Tala tanta, tala tanta, omoni mobali lokola nga, nga vana bala fo na jauge lokola na camion essence, tokokoma mwanda. Oui, nangi so maseki te. Tala, osekisi nga, naza koyebisa yo. Tosekisi nga. Mikolo ya kobala, fo cheke. Vraiment. Oui, naboyi na regretter mbongo ya libala, nakana ya mwasi na ndako, nakokufa avant nabo makambo. Po mama, il faut ebaki mobali olingi aza ndenge nini. Yango moni nga mikolo avant nabala, nakotangisa mwasi boye: mama, a nalingi yo, nazwaka mbongo me ya bapar hasard. Oh. So omoni nga na 10 $, aloba na forcé, naopesa badétail tu po oyeba deya biographie ya libala. Nazoyoka. Lokola horaire, nga soki esimbi te, nalingaka mingi mai ya lobo na mapa fu ya futi.